Moni awa moni mbanda na nga yo. Voilà, tobandi. Lobi. Bandeko, matière eza boye. Bozala napesa bino explication ya matière. Rebo azalaki mwana moko balokotaki na Rebo ngaba. te. Kevin Hey! nani Aromena, faut bien expliquer, faut bien préciser. Balokotaki ye na ngaba pa Kevin Sydney. Lokola kaka Kevin Sydney na motema mawa, moto ayaki kos'intégrer na groupe mpo akota théâtre, kaka ndenge ezalaka, mwana azanga esika kolala, azanga esika kokende, Kevin Sydney alokoti ye. Ntango alokoti ye, azwi ye mpe lokola frère na ye ti ayebisi ye ozala babenga mo banani, bato basimbaka bachaîne wana, badirecteur ya chaîne, ozala wana etu. Babone. Ozala wana mpona makambo ya chaîne etu etu. Rebo Buka mpe pardon, video ya mutakala ya Aaron, eh. Video. Ah, ya video ya hotel kataka likolo na se basotie biso live. Ouais, zala nasala yango capture, zela, zala nasala yango capture. Kata likolo kote kaka aza na badrati kote. Bozela, yango wana nde fona tia yango kutu, bozela. Lobi bolakisa so nde basombaka ka nini moins de 18 ans na mpona kotyaka bavideo yango mobimba. Bozela, ok. Kate tala, zwa telefone, tiaka video mobimba. Soki okomi okoma kaka kota mutakala ya se, okangi capture en fait. Po so otieka mutakala a chaîne, video esaute. Ok, zela. Live esaute. Enregistré, zala natinda yango awa, zela na enregistre yango, nzela. Ok, bozela. Te, ata video so okomi loka pembe na mutakala, okati. Ah, matière faut epesama na ordre, zela, tui tui. Lelo opesa de Voilà. matière. Tobandi boye. Tika ata boye. Rebo, Kevin alokoti ye, atie azwi mpe lokola frère, ayambi ye mpo Kevin abokolaka baleki ne, azala na baleki ne na ndako. Kevin azwi ye, ayambi ye, atie ye mpe. Kevin akoma koprésenter mpa bato nyonso ya maboke frère na ye. Bato nyonso bayebi kaka na maboke ke aro aza frère ya Kevin. Kevin mpenza azwa ye lokola frère, atambolaka na ye partout, aprésentaka ye partout. Bato nyonso bayebi ke frère ya Kevin, c'est Aaron. Eloko ye kosala nini, babebana. Aaron, ntango akomi obanda mwa bathéâtre na ye, kaka ndenge ezalaka, Nzambe akomi kosunga ye, akomi kovoyage mwa bachine na ye, mwa banini. Opesa trois matière bato maboke. Lelo topesa trois biso. matière. Opesi susu. So tosi topesi su ya mosusu. Pesa trois matière bato maboke. Lobi susu opesi su trois. Mosusu. Voilà, eye osala ke ntango mpe akomi okeba chine na ye, ka nde ezalaka, akomi mpe mwa lofundu na ndako, omona kogangela gangela baleka Kevin, ka nde ezalaka. Ah, comportement ekomi ochange ti yo mo oyebi kaka so moto akomi kosimba mwa mpe nde ezalaka. Kevin mpe lokola afandisaka moto na ndako, moye banda koloba ne eza te, omona kaka lokola moto ayebisi, ah, mpo na fai na ndako na yo, aboya ne badésordre na babiloko wana nyonso. Kevin azwaka kaka barapport, akenda kopesa balomboto: ah, botala mwana oyo, natala, botala makambo nazokutana nango, botala, botala, botala par rapport ya likambo oyo nazoyeba te na kosala ndenge nini. Balomboto bayebisaki kaka te eloko oyo moto oyambaki ye, soki obengani ye bongo esala mabe, obima lokola okomi jaloux na ye mpo akomi kovoyage, akomi kokende banini etu etu. Eloko nini sikoyo eye kosala ke bakóma na niveau ya kopanzana? Kevin azala na leki ne moko ya mobali, cousin na ye, abokolaka ye na ndako. Cousin na ye kozala na ba 18 ans. Cousin wana ayelaka Kevin makasi. Mwana yango batambolaka mpenza na Kevin, asungaka Kevin na bakotinda, Kevin atindaka ye, asungaka ye mpenza mwa makambo kaka nde ezalaka. Mwana bato ya innocent, mwana bato ayebi eloko te, ayebi mokili te. Nzoka nde Rebo oyo Aron, pedula pedula ya Aron, acharnaka mwana na ndako. Mwana alobaka te, acharnaka mwana. Oh. Soki Kevin aza te, mwana alobaka eloko. Mwana ba Kevin. Mwana ba Kevin akobanda koacharne ye, koacharne ye, koacharne ye, ah. Ya mobali to ya mwasi? Ya mobali. Kevin ayebi eloko te. Omona balalaki pongi na ba 2 heures boye, ake abimi na salon, ake kolamusa mwana na: o lamuka nani. Mwana na kolamuka, bandi olakisa eloko na ye. Mwana na omona te, nakosala makambo te, limbisa ngai. Ah, mwana azobondela ye mpena bafaçon nyonso. Mwana mpe moya ayebisa Kevin eza te, mpo azotala likambo ndenge ezaleli na wanda, oyebisa yaya ndenge nini. Azobomba mwana na ankesaka makambo na motema, ankesaka ka ndenge ezalaka. Mwana wana kaka tolala, tolamuki boye, akima ndako. Oh, Kevin alobi, oh, yango mwana nakima ndako ndenge nini? Abenga mwana, oza wapi? Oyo azonga na ye mpa na bango etu etu. Kevin atuni, olaka ngai te likambo te, oloba te, nini ezoleka? O te, eloko te yaya, na mikolo nakimi na nga kaka naza mama nga nazosala etu etu. Kevin abi te, c'est pas possible. Abengi ye bakutana, kaka nde ezala bakutani. Kevin afandisi leki na ye, abandi koyebisa, ah, nga naza naza lokwa papa na na minute yo, nga nandaki kobokola yo. So problème ezali, faut oyebisa ngai. Problème eza nini? Abi te, eloko eza te. Mwana ngo asali semblant, asali nini, azongi ndako. Ntango azongi ndako, ye osalaka pum, acharne lisusu mwana, acharne mwana, acharne mwana. Mwana akoki te. Mwana alobi, ah, ewile baniveau ndenge nini? Mwana ye koyebisa Kevin, afandisi yaya, abi, yaya, nazosupporte lisusu te likambo oyo, tour oyo eleki. Donc ye Aaron na ndako ba Kevin alingi abanda kolala su ndeko ya Kevin na mobali. Eh. Mbala moko mwana afandisi, afandisi Kevin, ayebisi ye, yaya, alobi, nazokoka lisusu te. En tout cas namoni ndeti awa nazobetama libaku. Tala mwana makala oyo. Tala makambo ezokomela nga. Yaya alobi, nini oyo nde eza boye? Na minute na ozoyebisa yo boye, Aron afuti hotel na Bandal, azobenga nga, azolakisa nga eloko. Nemoni video, natie photo, natie na capture, aolakisa mwana eloko, aolakisa nga eloko na ye, abi na ye na hotel tosala. Awalingaka ba mibali. Bosala na ndenge nini? Oyo yaya, na kokosa yo te, zala banda kolakisa bacapture. Mwana bandi kolakisa capture. Aron nde abondelaka mwana, akosi na kosombela iPhone. Ngai boye, ngai nalingaka yo, ngai naza bi, nabimaka na basi, nabimaka na mibali, yo koboya nga ndeni? Ngai nalingaka kozala mobali kitoko. Tobanda nano na bacapture, bongo na kocontinue lisolo. Bozela. Kevin asota ya kosota, alobi, nini? Mwana oyo wapi? Oyo aleki na ngai, Aron alingi abebisa. Nabokoli ye, nayambi ye lokola frère, nayambi ye lokola ndeko na nga. Vraiment, Aron bomela nga ndeko. Nasali Aron nini? Nayambaki ye lokola nyonso. Mibali, eh? Mama, zela, tala sikoyo makambo boye nde epanzaka famille, eh? Donc mwana bato ayaki kofanda na ndako na yo, aya kobebela na ndako na yo. Mwana bato mobali. Tala niveau. Mades. Zela, natya bavideo, bacapture. Tobandi bacapture yango awa. Zela, nzela. Kevin Sidney abika ndaka bwana Aron, eh? Nzela. Ah, ntango mwana akimi ndako, akomeli mwana message yango wana. Capture nazomona te, eza flou. Yango wana natie sikoyo, ezomonana bato. Ekomi Aron Mena Luxe en fait. Akomi, okoma wapi? Wana akomeli mwana ntango mwana akimi ndako toka liboso, okoma wapi? Mwana akomeli ye chez mère kaka, abi, eh, tu m'as encore écrit, t'as peur de ton vieux. Yoka ye, eh, wana Aaron, eh, tu m'as encore écrit, t'as peur de ton vieux. Aoyebisa mwana, mama ye, bapele ebandi. Botika na bapele, s'il vous plaît. Botika na kobenga yo Aaron, yo ta matoi, mwana makala. Bobenga nanu te. Tu m'as encore écrit, t'as peur de ton vieux. Mwana akomi, abi, ah, ah vieux, nga nalandaka na nga makambo wana te, eh, nalandaka na nga makambo na bino wana te. Ozomona mwana azokima ye. Toke na capture mosusu, bozela, bomona mokili oyo ndenge etonda na makambo. Botika bapele. Obebisela mwana biso mobali. Yango oyo bese une fois kutu nayebisa yango keke, asilika makasi. Ok, yango oyo, ah, Nzambe, zela, zela, faut tobanda wana ebandeli mpo bato bacomprendre, eh? Bacapture eza ebele, faut tobanda wana ebandeli. Okebaka kovalisa bandeko ba mibali na bandako. Talinga alala ndeko na mobali, kizengi. Bozela. Ok, tobandi. Je vais voir ton devant et ton derrière. Wana Aaron moto azokomela mwana. Bomoni message, je vais voir ton devant et ton derrière. Botanga. Vieux, nanu nasala bavideo ya bongo te. Mwana azorépondre ye, vieux, nanu nasala bavideo ya bongo te na telefone oyo, mpe nayebisa yo, nayebisa, nayebisi yo, ezokanga foto te, ezosolola kaka message. Vieux, toi envoie moi kasi. Ye Aaron akomeli mwana, si tu m'envoies, si tu m'envoies, moi aussi j'envoie après toi. Mbala moko yoka Aaron, si toi, eh, Aaron mpe français mpe mabe, eh? Si toi tu m'envoies, moi j'envoie après toi. Mwana bato alobi, non, ngai avi ekotinda, eza nango problème te soki phone ezalaki me natindi. Wana mwana okima ye, mwana azoboya, wana mwana azokima ye, mwana azoboya. Alobi yoka, yelanga kasi phone ya bien po otinda kasi. Oyoki? Wana ntango avant aza na Ba capture Chine. eza flou mura emonana te. Emonana te. Nayebi te faut okitisa en fait. Mpa na nga awa ezomonana. Sikoyo tosala nde nini? Yo poste yango kuna mpa na yo. Te mpa na nga ezomonana mais mpa na yo kuna ezomona. Je vais voir ton devant. Bozela. Oyo zela. Ndeti boye je vais voir ton devant. Eh. Bato baomona en fait mpa na ngai. Ndeti oyo bomoni yango. Je vais voir ton devant. Oyo bomoni yango. Donc, ah, bamoni ba ya Aaron mais na luxe en fait. C'est que photo ah, tindela ba page. Ba page nde poster. poste. C'est que photo tindela ba page pour ba page poster. Oh moi, oh garçon abima na ye no, mwana na ye bonne vie wana ye. Eh. Eh, c'est que photo tindela ka ba page mutu poster. Mwana pe pa bango bayebi te kaza aza aza fierton no. Mwana wana kombo na ye eh, kombo mwana wana Stomy. Tango na Yebe munene sikoyo, s'il te plaît. Tango Kevin abengani Aaron po Aaron alingi abebisela ye leki aboyi na Oyo ye matière buzoba oyo na eza kombo. malili eh, sisa bango otya matière mosusu. Eh, Stomy yango ye wana ye wana. Oh mwana na ye fierton no, ye Eh, ye mwana wana. oyo azala Eh, kini. Azala na kini ye wana. Oyo nde mwasi ya Aaron. Ye, Eh, oyo ye bakoma wana kasi kotanga ntango na ye. Kevin abengani mpo alingi abebisela ye leki nde ake akomi na ndako ya mwana yango ti mwana yango nde Awa ndako mwana mwana ono. Eh, koba ndako mwana mwana oyo. Eh, mwana oyo mpe mwana kitoko pa bango bayebi te nzoka fioto. Eh, omoni. Eh, akoma Donc, kotamba na moninga voiture ya ayamba ye na mwana ndako moninga ayamba ye na ndako moninga ayamba ye na ndako afandisi ye lokola frère na ye azwi ye lokola ndeko ye komata banda kotindela mwana bato bavideo ya motakala banda oyo ya koacharne perike mwana bato oyo Eh. peti na nga oyo ya perike Eh. bakoma bima na aro Eh, bakoma kasi petit no ya perike oyo babundaki samedi na mwana oyo wana oyo olakisi wana baweleli yango na pigeon vert na bandal peti na nga komi mpena moto ya makambo oko Eh, babundaki kasi ye siko petit no oyo apesa Aaron voiture apusa kati siko babengi ye bayebisi ke Aaron afandi na mwana oyo na bandal Kasi jour wana natiaki matière baretai nga matière oyo esala bavideo ti oyo nde bazobunda na pigeon vert kuna oh peti na babundi nga oyo akoma osala makambo wana apesa na aro voiture eh, aye abotoli Aaron voiture ayebisi Aaron pesa nga voiture na nga babundi siko na ebika mwana boye wana nzambe mo atya matière bata, bata minoko wana bacapture totindela yango bapage comme ça bapage moto Eh. ekata yango bien sikoyo totya totya ya nani ya tonton tonton na biso wana eh? tanga kuna message akomeli yo zela zela na tanga tya ya bato oyo baningisaka otyokwa okwa wana otyokwa de apresi Eh, zela aja asali nini oui oyo la eh, oyo eza la omoni omoni message akomeli yo Zela bo ba Arline nyonso bozwa nini yango Arline o kobenga nga boye likambo nani abengo Arline ah nzambe Arline abenga o ah Arline Arline tika kobenga na ngai mwana awa te ah Arline ah ah bapele eleki Arline ah. ah pour akata ye nanu ah Arline hein eza na rappele na numero mosusu ah Arline tika na omura sisa te oya ah Arline mpe nini yango camarade na ngai bino bozala so matière elingi ebima boye bolingaka kaka tokanga yango mpo ya nini ah ata yo moko Arline ah. matière ya kitoko elingi ekota Arline ah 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 mpe chimene lisusu nzambe na ngai ah. Chimene afai funi Arline apesi Arline ma Chimene asali nini akoka boye te donc moko mura ozwa matière nga na ozwa te Chimene asali nini nzambe mura akeka boye Arline na kati jael Arline bazobenga nga balobi nabimisa te surtout ya temps oyo nde ezolinga eboma bato ah nzambe na kati na ngai Arline omoni siko makambo nga toyoka te na mura eh Arline mpo ani ozala bongo oh Arline. Joe. Oui, bébé. Comment mon s'il te plaît, pardon. Hein? Ah, Mais tu même pas abenga mura yaya. Publier ye. Ni na moshi na sa lobi yaya. Omoni hein, ça vaut pas la Ba appel pe kota pa nga ça vaut pas s'il te plaît. S'il te plaît penza. Yaka na téléphone yaka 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 ako yaka na téléphone yaka. Na bengo na numéro nini? Komela na numéro na obenga. Arine tika na mura matière eza na moto. Je même pas bengi kuna na bi. Na bengo na numéro nini? Nga bana musa na bisa ali na benga bino Yaka yana komona numéro ozela zala komela numéro. Komela na numéro na obenga oya. Komela na ngono. Ka numéro na nga poto na komi bébé. Yaka numéro na ya poto wana. Eh, Chimène mpe azobenga nga nzambe na ngai nakokufa lelo telefone. Chimène asali nini? Mwana Shishi. Okezela bozela eh live ekoti bulu yeke eh, eh, live ekoti bulu yeke arline eh? arline mama e telefone ekopanzana mama nana soki si ape bebe alo mama na nga live bebe te ekobima nango nyonso te eh? Ok baby. Eh, yo mpe ya bapibi yako awa eh, oui oui eh, oui ba oui ok bébé eh. Eh. Aro aro mama ye mura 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 eh, telefone epasuka nga alo e match yango na okuta ebimi te mais niveau bato baobanga deja eh? eh na okuta ebimi te ata kuta ebandela match ya kutu na tolobi na biso te eh eh mais oui oh, matière lokuta ebimi kasi bozwa kimia te totiki matière yango pele epanzani lokola soni nini yango bato baobanga boye nini yango bozwa kimia oh. matière yango totiki kasi mpo bato bozobanga nini oh. bobanga mutakala ro ezaka mutakala moko te aro aza na mitakala misato mobimba moko azolakisa bafe school mais oui eh. matière kutu nde ebimi te dabo oza natiki na ngai ngai nakiti mpo a bapele eza somo nalobi ata mungu alobi te kibokola otyango oboni boye o oh. bato nyonso bokomi agite babenga asa nzambe sio mura soki oliaka bamboko kuna tika kifanatisme epola ya mura bapibe ye motu nyonso awa eh, mishu bapibiyaki ye boni bakifanatisme epola boye bato maboke boni boye o oh, bino so bolia bamboko kuna bato balia bamboko kuna aza te maika mura oh, boni agitation bapele makasi boye eh. bato baboki bona parti pris eh? wana mitema mabe eh? bona baparti pris epola mpenza bino ya misho ya bato nyonso bazalaki alerte boni boye omatyelanga mura. Nini yango mo neti ngai ku aron wana yaya nasolisa na ngai ye te mais so nabengi yo na po boma moto eza po toza posala mambo ye bango kutu baloba makambo ya rote baloba makambo ya fille wana ya litaku eh, ya litaku mpe na comprendre ngai neti kutu moto olinga olobela na ngai asolisa ye te so nabomeli ye ku moto ko eza kaka po eh, naseli ka humanisme omoni naseli ka humanisme bomatya mura ko mura so omati te na osika na privé makambo eza makambo eza joyebisaka makambo eza noko nga te mura tika sentiment mura tika sentiment oboni boye ko nana ozobenga mura kuna nzambe na ngai boni boye akobenga nga jali so oganga nini bobetela noko te noko aleka mungwa ye motema ezosuka ngai jali obengi ngai te jali obengi ngai te kabaji noko ngai nazina noko te po noko aleka makambo ebele eza makambo ya camarade na ngai pardon noko bavideo ye 19 yo ozalaki na appel te ya solo muka na kozwa kaka nani aka na kozwa kaka ngai naza ndoko na kozwa kaka oyebi na oya mercredi noko ye mercredi koya te eza makambo ya camarade na ngai neti motu baolobela wana nasolisa ye te mais naseli ka humanisme par rapport ya par rapport ocomprendre nake na oluka bamatière ekoya mata oyebi ngai te soni nango boye mwana maala zwa mwana maala zwa aja kotalisa biso matière baleve ekomi kota kitoko amour za gentil ko bato so 3000 baozelo aboni boye na oloba na ngai gel loba gel loba piti mawa ezala te bonsoir panza kaka pa mawa eza te poso tata mwasi nini yo tata mwasi oyebi makambo yango alini moto aobenga ye ayeba te nayebi yango Eh, tata mwasi nabinga mona solisa ye tine bobomela ye moto te pas de moto ebeba kaka moni moto ya mokili wana nga mona solisa ye te mais so nabomeli ye moto mpo na humanisme kaka tata mwasi tata mwasi na biso leki na nga nalingaka mingi nga mpe nalingaka soki mokili ezwi ya yo ekopanza kobomela mpe motu te ebeba kaka mawa ezala te ebeba kaka soki bobombi boyeba ngai na kosala yango lobi kasi soki obaarline osala na famille kuna pesanga deuxième moto wana tya na ngai donc biso mo todeveloppe tata mwasi paza na otya na monene atye video soni nango boye so mwana bana zwa oyo te parce que oyo bauti opime mpe mpe nani kiboko akutana ne déjà nango bobomana batamata maboke kiboko nazobomba pamba kiboko na bino kitoko kiboko nasala matia na bango nga mpe nakotya gel sala mbala moko kokaka motu maka te misu basalaki zala benga kiboko na privé ye nanga telefone akangi mongo na telefone basande tata mwasi nasali na posaka babomela bacamarade na ngai bobwaka nga ebeba tobebisaka nyonso a mawa eza te mawa eza te bayela ba faux compte bafingifingi mishwa bafingifingifingi ye boniko bango nde baza bareine na baroi Arline. Arline oambrie bato Arline Arline sentiment Arline Arline auta sentiment gel ezalaki yo banga batiko gel kokesala so ezalaki yo ero banga batiko ero da bavandelo ati ta nyonso si obenga mbunga na fele wana bozoprotege bato ebele Arline osela sentiment so ezalaki yo ero bada bavandelo baofingo oyebakoma osala pasi osambasamba nini show oza show oza show sala yango koyoka motu mawa te muraokoyokami na bolingo nao na famille nao okoma osala kuna yango bando obandai na matière oza kokenda biso na aron na so beta matière ozaka aron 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 te bato baa na mposa matière aron te o boni boye nayebi ka arline so bokotisi ye na pele obebisa abebisaka ka arline nayebi e bokipe arline te botya na ya motu mwa maboke eke bien show na nga timba abandani mpe kotya audio kitoko mpenza atie debi ya audio akati debi tya audio mama toleka amoure. Bobwaka kaka Jael, naosenga na bile poko bwa moto maboke wana. Poso bwa moto maboke toyebi oyo esala bwaka ya moto maboke so bozo protéger oh, nga mais il faut vidéo moko ya e remplacer Michou. Oui, eza bongo. Eza bango nyonso bana vidéo kuna Bambino eh. aza kuna Cardozo aza kuna bato baza kuna ebele ebele batya moto akombo mosusu soit Bambino soit Cardozo moko a remplacer nanu. Ah oui. Moko a remplacer match eke kitoko. Donc biso bazwi basala bango batie mwasi batie mobali batie mwasi mpo ji yango eke kitoko bobwaki ya mwasi bolekisi deux jours bobwaki ya mobali bobwaki ya mwasi bolekisi deux jours bobwaki ya mobali mpo ezala équilibre en fait ngai soki bobwaki ya mwasi na ntongo na mpoka bosali analyse bolekisi mwa deux jours bobwaki ya mobali na mpoka bosali analyse bosali ntango mwa deux semaines bavideo eza ebele bokanga ngo bavideo bobwaka nyonso jour moko te ndambu ndambu analyse Baoleka Michou, baoleka Michou. Batia. Arline tika sentiment eh Arline. Okangi muka kuna na appel groupe boza ebele. Arline tika sentiment. Arline tika sentiment. Nalinga ko mingi mais tika sentiment. Ouais. Tika sentiment. Tango ba mankake ba respect ayebaka te Arline longola eh. sentiment solo. Arline tika sentiment. Pitie eza te. Pitie eza te. Surtout ya bana ba famille liboma na so ezali. Bosukuma ngo penza. Arline pena kitisi muka na live ko. Eh. Bango ba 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 mela makila niaout. Mura zonga. Mura zonga awa. Show. Arline, Arline oza motema eh. Bokani na bino mura na appel kuna. Ya ya il faut ya moto ya famille liboma moko bwaka ebwakama awa. Mawa eza te. Tata mwasi bonsoir. Bonsoir mama. Leki na nga Jaël boni. Na appel normal. Moi ça va. Jaël. Mama. S'il te plaît, Bambi pardon, sois Bambino ya biso pardon. S'il te plaît. Ebo Michou aza ya biso te. Te Michou pe aza ya biso. Déjà toza na problème ya Michou. Botie su ya Bambino pourquoi yaya? Botie ya bato misusu. Toza déjà na problème ya Michou. Esali biso dejà pasi c'est bon. Ya Bambino te s'il vous. Nanga oloba na kita ba tufi na bino. Botia ya Bambino te. D'accord? Bembe na bino bato baoloba bokita wana. Live nga bakokitisa nga loba nga mona kita ti. Bambino Ah oui. te toza dejà na problème ya Michou. Oyo esali biso pasi tozolala te. Bambino aza pe kaka ya biso. D'accord? Ndaya, Donc ozomona. ndaya, na bato baza na se totia bakombo ya bato bapona moto Mami omoni siko eloko oyo bino Eh, bocomprendre tata te. Ata nga mwasi atie na nga te. tata mwasi Mama. Bato ya kibokolo baza na toza baza na na babiloko problème wana ya batalana michu baza oyo na bango na ekomaki yango. nzambe atie kimia apesa ye mpe kimia donc c'est bon eza eloko ya mabe mais esi ekomaki mai esopani aza mwana Eh, ya famille mbala liboma nsima nde ozwa baobwaka, ya mayele bana nde baobwaka. bambino aza mpe ya biso toza deja na Ya choc famille mosusu oyo liboma. batie su bambino ata te bino ya moko bambino te jael babwaka ya famille liboma non ya mwana bambino famille te ya bebe famille liboma ya famille jael liboma na whatsapp bebe s'il te plaît David D'accord bambino te mami. ouais Chanel alobi ya David Banda ba ape oyo ba pe ko muka banda aza na appel. Bato maboki bopona boa bato babwaka ya agitation nani eh. jele tuna bato baza na se babwaka ya nani babwaka ya nani bakoma oyo eleka plus de 20 ya nde tobwaka Babwaka na ya nani kasi. eh, Makambo bato maboki bobengela mura eh. Kibokola aza ye nango, matalana aza ye nango. Bonsoir. Makongo. Bonsoir Chaud. mama Congo Bonsoir mama tendresse. Congo Bonsoir tata mwasi. mama Euh, bonsoir mama chaud, Congo chaud zela na mama pardon. Congo Mama. Te zela non mama chaud Congo na tozwa mokolo ba video aoleka moko mabe awa. Chaud don eh. lokolo pardon. Déjà luvunu na muto otindeli nga ba video oyo. Chaud pardon nasengi na ba page nyonso ya Cardozo bobimisa te ya salite. Na non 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 non. Chaud aza ndeko mwasi. Non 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 non. Chaud nga nalobi na plus Ya de 3000 Nadia, personnes ya baa na Nadia, live nga na yo. babimisi ngai Non awa non non te. aza ndeko Ya mwasi. Chaud Nadia. todefanda yo. Chaud chaud soki ya Cardozo nalobi ya Eh, lomoni Cardozo. bokomosa coterie Chaud hein. soki ya Cardozo ebimi bino nyonso tu oyo nayebi ke bosololaka na bamoura tusa na olobisa bino susu te ata likambo moko ya Eh, bino nga eye naza na nga kuna non te. non non Moi te bokosala nabengaka bongo te mura. todefendre même Michou ngai ngai atala bamaboke te mais j'ai défendu Michou oui soki ya Cardozo oui ebimi chaud boza bana mabe non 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 ya Ya Michou Nadia, ya nga Michou kutu eza nango nabenga nde aza na mura ya serviette otya. non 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 oh en tout cas moto otindeli nga video ba video oyo so misato oyo Luvunu na yo sika oza kosak bosakana nga te, nga naza na buzoba oyo te. Bo comprendre eh? Mama. Te, tendresse Mama Kongo oseka te. Oyo akobimisa video ya Cardozo, franchement ko olokama nzambe apinir bino eza motema mabe non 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 bokosala cardozo bongo te non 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 naoloba yango natie mai na monoko te nani jael toza basi ya michu eza nango grave te mwa ya mama eh pourquoi bokosala obi mwa mobali oyo na yini esu makasi non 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 Ya Nadia. Te bosala bongo te. A moins que ezala soki video oyo eza montage te. Soki bobimisi ya Cardozo na olobisa mutu moko susu te. Non non non. Non. Nakoya koloba eh. yango eza montage. Soki bobimisi ya Cardozo tokoya koloba yango eza montage. Ça se fait pas. Ça se fait pas. Eh, Bon, mama kongo babimisa ya nani? Mama kongo. Bon, Cardozo te babimisa ya nani? Te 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 te. Non bosala bongo te. Mama Kongo. Te bokomi kokende yango lokola blague mais garçon oyo abomi bato. Non bosala bongo te. Bosala bongo te tendresse. Non. Non nasepeli te. Nasepeli te. Bosala bongo te. Bosala bongo te koseka te tendresse. Non non non. To defendaka. Non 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 non. Non ekoma ekoma réseaux sociaux ya buzoba. Oyebi ke yo okoma réseaux sociaux ya buzoba. Mais non. Bokosala moninga mwasi bongo te. Nga nasepeli te. Nga botindela nga te na bona nga. Na bona nga na na nga na problème na mutu te. Nga na bona nga na ba video. Et puis ngai mutu moko te alobake nga na tindeli ye po nga nazo supprimer na nga. Mutu akobake mama Kongo, jael zela nanu. Mutu akobake mutu akobake mama Kongo atindeli nga, il faut prouver na numero na nga. Po nga na kotindela mutu te. Nga na effacer yango ti na poubelle, ti na corbeille. Moto oyo po otindeli nga, soki omeki susu kotindela nga biloko ya boye na publier numero na yo. Franchement. Soki ya Cardozo ebimi boya mitema mabe. Ça se fait pas. Nalobi eh, ye Nadia, moto atindeli yo no eza ngai te, eza Non, Mura non, non, te. non, chaud. Oyo yo ebimaki eza gravité, hein. Chaud, faut arrêter, hein. Yo nalobi te, Ah. ese moto atindeli yo kuna eza numero na nga to numero Non, Mura. non, franchement, non, non, franchement, bino mo boyebi nde bozotindela yango bato, ça se fait pas. Hein? Bosa Bazoba makongo alobela nde eboma nga. Nasepeli te. Moko abomi ngai Non. yobi. Te ya defanda makambo buzoba te ya kotela Nga. ya Mama Kongo. Ngai na miso ya Nzambe nga na efface nayebi moto aosala babiloko ya buzoba oyo te nga bolongola nga nga nalobi Cardozo soki omoni buzoba no na internet yeba ke mama konga aya na kati te nga na efface ti na corbeille et puis moto okoya kobeta buzoba na nga ke oh, nga mama kongo moto atindeli il faut olakisa numero na nga et puis moto ozobimisa ba video oyo franchement nzambe a visite oyo a visite oyo ça se fait pas bamutema mabe bamutema mabe. Et Cardozo, franchement Cardozo, portez Jimmy plainte, portez plainte na Congo. Un jour soki atie likolo kuna, faut porter plainte. Ça se fait Yo pas. Mura yo. Non, obi na Mura déçu. ngo yeyo ndoki yango yeyo aye. Asali nini oya Nadia? Mura papa na nga, mwana na nga, Mura oyo ozala mwana na nga. Mura Mura, ye, na Mura tout cas ye. nasengi bino video ya Cardozo ebima te. S'il te plaît, na bolingo ya Nzambe. Oyo olingi ya nani ebima? Na bote na ninga nga mpe ya moto ebima te me nasengi ya Cardozo. Bano bomona moninga aza nyonso libanda, bozo bose- bozosepela. Hein? Moninga aza nyonso libanda, ça se fait pas. Hein? Nzambe. Yango nango asali montage yango. Nango asali montage yango. Yezela. Zela. Mama Kongo, omoni sikoyo Jimmy aza motema mabe, comment ko tourner kaka na ba fille ya théâtre. Yango ba Jimmy biso na soir na mituka biso totambola kaka Mura makolo. nango asali montage oyo. Mura. Eza montage te, eza kaka ba video wana oyo. Bongo bongo sikoyo yo ozwi yango ndeni nango azotindela yango bato. Oyebi nga na opesa numero eh. Oyo azwaki ba video pa pa mwasi soki ya Jimmy. Ye nde moto azobimisa ba fille. Fille ngo kombo ne nani Jael? Aja. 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 Mais nga numero etindeli nga eza numero ya Kinshasa. Ah bon? Ah oui, nga eza plus 243. Eh, comment opanza? Ela. Eh, komi kini. Oh, nga na na puce na na puce 243 nga soki namoni kaka nini boye na, na affiche numero yango soki namoni kaka moto akala Cardozo na affiche numero wana. Eh, mama Kongo sala bongo. Mais non. Eh, koza pas somi le signe. Mais non. Bozo sa mais non c'est pas eza bien te. En tout cas nasengi bino pardon pour na Cardozo. Nayebi te so boza makambo na bino ya binemi mais bo protéger moninga mwasi. Non na, na ndenge nga nasengi bino na miso ya mokili mobimba bayoki. Mura nayebi koyokaka. Mura pardon tia na se. En tout cas, Kibokolo, déjà Kibokolo, s'il te plaît, Kibokolo, s'il te plaît, kotia te. Oh, déjà comment que déjà banda moi. Te bosala bongo te, bosala bongo te. Tala, oyebi nde tozalaka wa mutu na mutu aza na ba nerf na ye, ba nerf na yo Jael eza ya mutu. Oyebi ke oyo ya Cardozo mutu akoki kokufa, bomema bibembe eh. Mais non, mutu aza nyonso tu libanda bongo. Non, nasepeli te. Non, botia na se, botia na se. te. Et puis naomona yango ndire eza pe montage hein. Nake na ngai. Mama Congo plaira. Eza IA. Eza IA. Mora, Mora, bora ya famille libota moko ekota. Mora, bokela biso ya famille libota moko. Bango pe bayoka belela. Bana tonton. Eh, Bana famille Eza libota IA. bana Rosalia. Cardozo eza IA. Tata mwasi ya ezali tonton na bango moko azala wana nzoto mike molai. Oyeba. Ezali. Mura yo. Mura. Mora, bora ya famille libota. Eh. Bayoka Mura. goût. Outi we. Comme ça, Mura nalobi. remia yawa. Mura yoka biso kokite na kokende na koswana telefone te pardon. Mura. Mura. Oyoka yo te. Nalobi eh, pwani so matière eza moto moto bato na bino maboke babengaka o pwani oza leki na ye yo oza leki ya Arline. Tala tala foto okita to na privé makambo eza somo do na biso. Ah, longwa tika biso. Tolala bien, tolamuka lundi. Oh, nini yango? Bona famille libota moko. Oh. Mama eh Tozali matière na nga Mora bwaka ya moto ya libota moko, Mora bwaka libota moko. Tozali matière na nga mura makambo nini makambo soki osala na basentiment te soki toyali ekiri toyali ekiri so eza ya nga baolimbisa nga te wana monoko okoma lokwa kisen kobenga nga heure nyonso oza bien olie nyanyanyanyanya so eza ya nga bakopiblie boni boye Oh, boni boye basentiment nini olingo osala kuna oswesa bako tya ba audio na bango video oui toyebi da video de epanja nango mpo de eza mpo eza pa pa kibokolo mama kongo mpe da avion na numéro ya Kinshasa nous on s'en fout en fait tya ba audio na bango oh Mura tya audio bwakela na bango tya ata moko audio na bango moko si nango lobi totie ba audio mosusu nini yango boye oh Surtout ya famille libota, famille libota. Obombela ngo nini Yoka yango? baseki biso mingi. bato Famille maboki nyonso basala na bango mpe na SB te bato mpe baza bo bangage SB te obombela bango nini Oh, Eh, ebeba. nini yango mutaka Ebeba. de epanza nango kibokolo atiaki da atiaki da nini o atiaki bango deya banda so 14 matala na azali nango toke kuna na kini batindeli mama kongo na buto na numero ya kinshasa boso basombi nsima lokuta ekoza mpe na kini basombi mpe nsima lokuta motu moko Eh. asombi neka nsima lokuta azwi compose numero ya bato ya tiktok atindeli bango Zel. tia nde audio Bomela pe toyoka nde mapamba. bato nde baolela na baaudio Eh, batia famille libota, famille libota mpo na nalinga batia famille libota. Batia famille libota. okakaka microbe moko na okitiso e Bona ba bonde moko alia bango ba mbongo mais okotya. Ba nga ko nalobi eh, bato ya maboke mur ata bopesi ye 1000 dollars aotya na ye so boleki bopesi ye mbongo bolekisa etape oyo boyeba yango ata 3 ata, ata toleki 3 semaines matière eba mpo nga jael nakozanga matière mpa mura te Oui, soki oui. atia yango na internet te nakozwa yango na privé nakozwa so nazwi yango na atindeli nga te nakokende kuna na ndako na ye nakozwa yango ayaka awa chaque Bato ya jour maboke. nakozwa na nga yango donc Bato ntango ya nakozwa maboke, yango nga bolinga nakopesaka biso. bapage pamba vome ye moko kuta atie na bino awa boni boye ko Vraiment. Bafingaka biso baseki mwana baseki mwana bayebi te baza ebele. Surtout famille libota moko Jael boka moko ya moto ya famille libota mawa eza te ebeba kaka. video kutu na epanzani Baboki. yango yoka si video Babwaka. ati bato bakoma 10 ya bato bazwaza bango yango ti Eh, nga na famille libota nini nga na famille libota funi boza bokota ba prière ya bino eza ya somo somo yo nini na famille libota tufino mofalone Bo, zela komona ya bana na bino nde eza poussière eh, mura wana batoboli ye tempa mura bakangi ye micro wana batoboli ye litoi mura mura Eh, wala- mura Oyo Jael wana wesa mura kolanda tendresse wana da Jael te bango kaka boye eh bokoyoka bokosambasamba kuna bomeka toka na nga te nga 3600 000 dollars Jael bana wana bona matanga bana Mama ngo, mituka Mama Kongo matala alobi na nzoto luvunu. baza bana jini mama kongo abi Ba nakoyina bino soki namoni video wana nakoyina bino Cardozo azala mwa malamu Cardozo azala mwa malamu ah mawa kaka Eh. Video ekomi lokola na wenze. Tala boni ba video bato basengaka na bango yango te. Ti toko ba 10 heures eza yaya brut na groupe. Yaya bato nyonso bakozala bango yango. Ah, nzambe na ngai te batia yango na famille libota po tobaka groupe eh, bazokoka te bana nde bana liste tokotia famille libota Andres ta moto aboma nde yeyo moto abomaka butu butu na biso oyo na makolo na ye abi babwakelaki maladi mpo mbanda na ye na suba oh, bokela na whatsapp alobi oyebi voi obie boyebi voi obie na baboke tiango na Be au fait oloba oyo nzoto na nga eza bien te eza sope nini naosala filtre nayebi ke nasala video oyo naobanga me esala bien soki au moins nayebisi yo esali nga bien te ntina oyo oyo nzoto na yo seke yo moko oyebi nzoto na yo eza bien te oyo naza moto ya pembe na moto ya pembe omoni baoyo baoyo esalemi awa mbanda na nga ntango ya nga abebisa nga Ando tindela nga ah nazala ka noir nazala noir au fait naza na ni obike babasi lokuta moko nalobi eh, jael bato baloba ah voi eza ya nani bakoma biso kombo ya moto avote eh. bakoma yaya biloko esali oyo eza batube ya gel badermogel Ba gel wana nde ezikisa na mota Congo. Bolokuta boye mbanda ni abwakela ko baladi place. Bolokuta boye ko yaya. Eh mapata minene bongo babwakela ko bolokuta boye ko bakabaka te bokoyoka guka bokabela nga te bokosumba ntango etana biso nga na bapujali babomela bino nga nde koyinda koleka bato nyonso ye nde abomi nga koleka bato nyonso yaya aza koexplike nzoto nayebi ke eh. naosela video me naobanga eh. omoni oloba o nzoto na ngai eza bien te eza nalakisa nzoto na nga me mabe na nga atindi mpe mabele be akomi na telefone ekomi explication oh, explication na mabele ezalaki te tokomi mama yaka bafille bano okomokabela te bokoyoka ngai ngai kosa pitie bokoyoka apa jael naoseka mpana kaka koseka te awa mbandaabakeleka aobombanga oyosoafika na video wana lenga nasuba na moi nabi ondoki te balinga batie banzembo ya bajibe ya bafali ya ye na explication tele Be au fait oloba oyo nzoto na nga eza bien te eza sope ndenge nini naosala filtre nayebi ke naosala video oyo naobanga me bosali mpo ani esala bien soki Nayebi te video oyo heure nini ekokoma ekomela bino ezali mama Josephine mama Zozo nayeli bino solution oyo ezali solution ya ba problème na biso ba problème na biso yango eza nini ba problème na biso yango eza ba problème ya santé eza ba maladi oyo eza kati na biso ba maladi tel que eh, diabète tension avc prostate ba hernie ba maladi wana nyonso tu oyo ezo déranger biso ba ménopause mutu pasi maladi nini epilepsie maladi nyonso tu oyo ezo déranger ndeko na yo oyo aza pembeni na yo ezo déranger mwana na yo oyo ya cancer oyo ezo déranger biso solution yango oyo nayeli yo solution ya baproduit na biso ya naturel baproduit oyo ezali bacomplément alimentaire baproduit oyo ezali 100 naturel baproduit na biso ya occident eh, ndeko na ngai nayeli yo baproduit oyo eza juste biloko ya kolia oyo tozo kocomplete na, na nzoto na biso pourquoi parce que monde entier monde deja eza pollue eza pollue à partir ya biloko oyo tozolia biloko oyo tozolia yango ezodetruire basante na biso pourquoi parce que biloko tozolia bazotravaille yango na baproduit chimique biloko oyo tozolia bazotia yango bapoison biloko oyo tozolia bazotia yango meme baformole yango wana kompani ya aloe vera product bakaniseli peuple na bango eh, partout dans le monde entier na plus de 160 pays balobi non. Tika tokanisela peuple na biso mpona bien-être na bango e mpona sante na bango ezala malamu. Yango wana baproduit na biso yango oyo eza wana mpona kosunga biso na basante. Ah, tika nayebisa yo bienfait ya produit na biso aloe vera gel. Produit oyo okoki kozanga yango na ndako na yo te. Yo oyo oza na problème ya insomnie, olalaka te, produit oyo eza somnifère, ezopesa yo pongi. Yo oyo oza na nzoto makasi te, produit oyo eza tonique, eza wana mpo epesa yo nzoto makasi. Yo oyo oza na batoxine na nzoto na yo, produit oyo eza detoxifiant, eza kodetoxifie nzoto na yo, eza kopurifie makila na yo, eza kosukula bavene na yo. Produit oyo eza na ba bienfait ebele. Produit oyo ekosoigne yo mpona estomac, produit oyo ekosoigne yo mpona constipation. Produit oyo eza produit moko eza kosunga système immunitaire na biso. Yango wana ndeko, yo okoki kozanga ba produit oyo te mpona sante na yo. Sante eza na prix te, sante eza na prix te. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka mpe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo te, okoki kozanga produit oyo te. Yango naye kopresente yo produit ya aloe vera gel. Yango soki olingi kozwa yango, kozwa yango lolenge nini? Contacte Mama Josephine na plus 44 79 853 90 849. Na bande lisusu plus 44 79 853 90 849. Tika Nzambe apambola yo, kozanga produit oyo te, aloe vera gel. Oh, nga nalela nalela la mignonne, botika nga nalela nalela bebe. Oh, nga nalela kinasala mignonne, obongoli yango zero, lobi ezalaki na 10 esenga nde oyo obongoli yango na 1, yango ezopesa mposa kozongisa nga bebe na nguluma. Basala ba chausse kaka mpona ba voiture te.